Yango nde toloba be Patrick Madika. Oyo toza na kati ya studio pa Patrick Madika de London. Donc sans ye boza bino nyonso kao. Oboyi Toza awa oyo. toyemba ya mingi eza kaka te bongo nde motu soki ndenge nini. Ebele mpenza. Tolembani bango ye. Ozo comprendre Madika vraiment vena veut dire vraiment que Nzambe mpe alala na gauche wana. Madika azozwa Nzambe mpe avanda na place wana. C'est bon. Prêtre na bango ye moko le grand drummer Patrick Madika de London bolobaka na YouTube amonanaka te prêtre alingaka komonana te kutu nde omoni ye boye sepela ah, ya moto ya ba YouTube Patrick Madika na temps wana Jansi Lolingo ya mama na biso Elizabeth na Palin oyo towana studio chez Patrick Madika na Dagenami soki oye na Shadow Eve na nsima kaka ya bingo bokomona yango nyonso tu soki na facebook obeti kaka patrick madika okoyeba mokolo studio oyo awa toza na kama mvula 5 mili toza na ye awawa donc nde kaka tolobaka wana toza na mika ya ngombo donc ye deja balobi sans ye mawa trop oyebi kaka ekiri pene eza mpe na file Nzambe ya nyonso eh. na biso nyonso nde pretre eza ye Patrick Madika Madika.